Kefi ya nila nyo muzulu. Na kombo ya tata ya mwana pe tata molimo santo. Touti koyoka matei bape sibiso awa. Papa akendeki musika. Toyoki pe mabonde limisato. Oye uti koleka na liboso bazalaki très profond. Surtout na histoire union surtout na ba makambo tozali na yango lelo. Lelo ezali mokolo na biso indépendance. Ndenge na lobi na ebandeli. Soki lelo oke kozwa ba tata wana o ezalaki na 21 na 1921 Batata wana tangu baza kokangama na bashene. Tangu bazo mema bango banda na bamboka na bango. Tangu bazo beta bango le 6 juin en kamba. Tangu oyo nyonso tu. Baza komonisa kabango pasi ko imilie bango. Komema kabango na kati ya bashene. Respect zali lisusu te entre tata na mama. Na ba condition ya pasi ya ndengo wana. Soko yebisi bango ke na mukolo ya lelo na 1959 ke batwana bakoyo ko permettre bango basambela mutu moko akokai kondima yango azalaki te biso lelo ndenge tozali awa batu baninga kozonga mingi na future te soki bolobi bozonga na future Okende komona ke tuzalaka na biso batute. Ndenge nzembwe bandako yemba makala. Beto katoa kala kweto bantu ko. Kansingei waiza kutukitula. Unwe kimu kembwa nzambi tuenina. Mwana nzambi ufuchi kembela. Tuzalaka batute. Loposo moindo tuzalaka batute. Papa Mfumalongo a pesa kabiso histoire. Ya mwana o bazwaka. Bazwi mwana muke, bazwi makaku. Na kanisye zalaka ni Espagne. Ba memi bango kuna mwana mutu. Ba tie na kaj, bazo boko la ye wana. Luko la nyama. Mwana makaku pe a kote bazwa koboko la ye. Mwana wana zali koboko ama. Ren wana zalaki ba invite na ye ba ye. Alinga kende kolaki sabango. Mwana na ye oyo ba kado ba pesa kiye na Afrique. Ya mwana ya mutu mwindu. Mesuka nango. Mwana wana alubaka na bango na munoko ya bango. Alubi ngai na zali loko la bino. Wana kuna zali nyama. Pona nini botiki ngai bokangi ngai boye. Bakamwaka mutazo luba na bango na munoko na bango. Kasi abaki saka alubi mikole zali koya. Boko ye bangai soki na zali nani. Nani akokai koloba makambuana. Soki ye moko tata molimo mosantu te. To ye bake pa ito uti. Soko ye bie pa ito uti. Oko respecte mutuo yo lelo. Biso to sangani awa pona kolobe la kombo na ye. Oko respecte yango mingi. Papa moteyi. Alobi na biso likambo ya mabondeli.
Papa mfumu mbanza andako lobalobi. Soki ozako senga ozako zwate, c'est que demande na ezali ya kitoko te. Mais nini ekanga kali bondeli, poli bondeli salama na ba condition ya kitoko te. Eloko ekanga kayango ezali bizaleli. Kozanga kotosa trilogie oyo ba pesi biso bolingo mibeko pe misala tango za kotosa yango te libondeli na yo moyen kende zali te donc po libondeli salama ezo senga biso liboso tozala na botosi kozanga botosi yango wana mikolo yo nyonso tuto zo lobela yango awa poto changer bizaleli poko zanga botosi yango ememi biso na esika oyo tozali lelo na ba condition oyo tozali nango lelo na ba pasi oyo tozali nango lelo tangu papa motei aza koteya makanisi na ngai ezongi na perneti na 89 kozanga kotosa papa mfumu longo atindela kabiso message alobi etombaka dimanche ndenge tozali boye ezalaka na kanisi le 31 décembre 89 sona bosanite bandeko bazali awo atindi message alobi soki boyokanite soki boyokanite bokobanda kozonga 5-5 na ba cercueil na kati ya cercueil moko kozala mutu moko teme bokozala 5 personnes na kati wane yaki pona nini kozanga kotosa mukolo wana tobimaka ndako Nzambe na kanisi na 23h30 ou minuit mutu aningana kate na ndako Nzambe poto repare eloko wana toko koma na ane na semaine il y a le 2 till le 4 juin 90 papa kulu twazala kana biso pe awa papa kulu tu asololi na biso ayebisi biso alobi na komema bandeko na ngai awa biso misato tokoya awa kasi tosengi bino bosomba pavillon epai biso tokokomela demande ya nzambe asengaka biso makambo ya pavillon wana esalamaka tokangaka 320 000 mais suka nango na mbongo nyonso to ebungaki emonana nzela ekei te me toyebi nzela ekendeki emonana nzela ekendeki te me toyebi nzela ekendeki kozanga kotosa kozanga kotosa papa kulutu ayebisi biso alobi bosomba esika ngai nazali na bantre tina elize na kosalisa bino apesi bakondition oyo tokoka kosomba mpo bosomba ilfau bokokisa boye bokokisa boye bosala boye tosala yango te papa mfumu mbanza ayebisi biso
lusosa fululu atula baya. Tosala yangote. Na le 12 octobre 1990, Papa Mfumalongo a yé ezalaka un vendredi. Tout semble là na Pernetti. Aye bisi biso boy. Na koma ki li kambwana ndengini na ebisa kabiso. Abi, c'est une honte pour vous si vous comportez mal. Si votre comportement fait reculer les futurs kimbanguistes, vous aurez à rendre compte à Papa Simon Kimbangu. Na bandeli yango lisusu, c'est une honte pour vous si vous vous comportez mal. Si votre comportement fait reculer les futurs kimbanguistes, vous aurez à rendre compte à Papa Simon Kimbangu. Nyon sotou, Papa Azako Kebisabiso. Azako Kebisabiso, nyon sotou pourquoi? Puisque Papa apesa ki espoir mingi nabiso. Apesa ki espoir, ba promesse ezala ki akitoko. Mais comportement ezala ki akitoko te. Ndenge tata longi alobia ba double beta makana kati ya perneti ba makambwe bele bele. Mais ti lelo yo to silicite. Ti na période na biso to silicite. Histoire rezola ki sabiso ke banda kala to lingi ko changer te. Oyo ezali paroisse ya liboso ya Europe. Comportement ya mabe oyo ko bima awa yango ko tambola partout. Makambo papa yangenda kuntima yebisa kabiso na le 12 octobre 90. Le 14 non, le 10 juin. Le 10 juin, tokendeka kosambela na Rouen. Ezala ka invitation ya ba protestant. Papa évangéliste national azalia wate, me ba ndeko ebele tozali na bangwawa, tozala ka na bango. Chorale de dirigeants de kendeka ko représenter lingomba kuna. Menako kendo to kendeke kuna na ibisa kabino mingi awa pona problème ya papa Massini wazala ki pasteur to kendeke na yena Rouen papa Massini ye mutazwa kama loba pona kote ya bande kona ye mindele papa Massini ateyaka alobi pasi nini oyo ba mindele ba monisa ki biso batu mwindo. Ba mindele na batu mwindo ba zalaka kuna ba protestant ba lelaka. Ba leli ba zo yoka ba verite oyo zo wute pa ya ndeko na bango ba mindele. Wana na Rouen. Butu na papa dilubenzi to zalaka na ye a ye bi situation wana. Baleli, mais comportement na biso salanini to kimisa mundele wana to kimisa bato yo nyonso tu ba ko kokota ba koko na biso bandimaka ko kangama po biso tozwa bonsomi po biso to koka ko sepela na likambo monene oya papa Simon Kimbangu. Me biso nini tozo sala po lobi bana na biso bakoka ko sepela. Nini tozo ko sala po pasi Afrique e sila
papa lobaki bato mosusu te bako silisa pasi na Afrique ezali biso na nkamba lobi ba réunion ya mabezo kota epa ya ba mindele po ba silisa biso Basili sabiso complètement. Biso nini toza ko sala. Papa zo senga biso loko moko. To changer comportement. To kimi saba mindele te. To kimi saba paya te. Papa lobi na mukolo ya lelo alobi. Ye azali susu na makambo ya koloba te. Kasiba o bazali ko ya. Bango ne mutu bakwa ko témoigner po ba ya ko témoigner biso zo senga biso ndenge papa te ibiso wa toza la bana ya mabondeli me li bondeli po ekende po li bondeli ekende eza ko senga nini eza ko senga bizaleli na biso eza la conforme ndenge ba papa baza ko senga la biso Lingomba na ye to simba yango ndenge o yaza ko sengela biso. To tambola ndenge ya lingi. Soki to tamboli ndenge wana, to komona ke bilaka na ye e kokokana. Ndenge ya lobaki alobi, batu mwindu bako zonga. Boko zonga na bamboka na bino. Kasi bao bako tikala bako zala baki mbangiste. Batu wana asala kana ye na RATP te na ju exemple mais RATP supporta kaye futake na ba makambu nyonso tu masala kate juste po balingi bazala na un kimbangiste yangwana na makambu na ebisi bino ya 89 oyo papa lo bagi to kozonga 5 na ba cercueil si matinda kamukanda lettre conseiller Tolubaki toko préparé ngo toko kabola ngo pa mutunyo surtout lettre conseillère pona kolobaki bozali boni kuna tango ba kokabola bino atana niveau ya France bozali ya kokokate ezo senga biso to changer comportement respect a esika oto sambelaka respect a esika oyo Et si kao yo tangu respect zalite, eko zala, mundele, africain, eko l'onion so soki ba ye, bako mona balobi, me batuana bazolo bake bazali nanzambe, me bazana bango nanzambe te. Bato bako ya bazali na misu ya kofungwama. Bazali na misu ya kofungwama. Bomoni ba mindelo ba uti na mboka kuna. Ya lobi ayebi papa bandakala. Menkamba mbala liboswa komango, malobi ayebi papa bandakala. Alobi ayeko kuta vrema ba kimbangista solo. Me bandoki totondi. Ba miyibi totondi. Ba toa bizale li nyonso totondi. Me papa zozi papa ngoka kamisu. Po bango bazali batu ya basaleli babiloko moko ya makasi. Yo po kokana na bango soko simbi bolingo mibeko misala o papa zotinda biso ata bayeba meki yo bakomona ke eloko ezali te akokoka te ndenge tomona ki papa edingwa ke yi kuna meki papa lobi ah moto na kokate na kwa kukufa pamba yo pendenge moko soki ba meki ba kokayote pona nini ba kumona ke uzali na tata molimo musanto kasi poto komati na niveau ana ezo senga biso bizaleli na mokolo ya lelo ba tata ba mama to kanisa sacrifice oyo ba koko na biso ba salaki To kanisa pasio yo ba koko na biso ba monaki. Bazalaki to zalaki batute.
Batata na biso ezalaki kaka na Gombe kuna pona kokota na Gombe il faut zo laisser passer pour kota na Gombe na mboka na yemoko il faut zo laisser passer le loto yoko kota na bato yoko kuta na bamboka wana ozako se demander ba mindela ngo bazalaki wapi mais soko ba yebisio ke na Kinshasa kaka Bandal, Kitambo, ba commune union surtout en Zala qui n'a pas mindele, les lozomo na mindele, tous les lobano, bato bako sakana bango. Bisoto tanga ka na internet na Kasangulu, ozo koma na na gare ya Kasangulu, kote wane tonda ka na ba mindele, ba magasin nyon surtout Zala ka wana na ba mindele. Mais les lozo ba yebisi yoke, le 4 janvier ndenge ba kimelaka, Mutu akoyoko comprendre te. Tuzali na papa Simon Kimbangu azali nzambe asimba likolo pese. Azali na biso. To changer so to koma batu. To sali sali ngomba na ye. Lingombo ba monela ki pasi. Ba papa ba se sacrifier pour na lingomba oyo. Mama mulu amoni pasi. Ba mata kana ye na ngomba obiso soto ke inkamba ngomba wana ya maya sima ozope masuki deux fois trois fois poko malikolo me mama mwilu bazo matise na mbangu kokitise na mbangu ba papelo kwa kulia ezalite ba kende ko lokota mikuwa ya batu batonga ndaka mama na bango sacrifice nzambe azo sala Nzamba zo sala pona yo, yo sacrifice ninyo zo sala lelo po tele misali ngomba na ye. To ye ba, tango ba zo te yabiso, to luka to zwa, to comprendre ke nzela mususu oye koyo ko bongisa biso ezalite, ezali bo bele, nzela ya papa Simon Kimbangu. Oye le kaki kala, to repare. Lelo biso tozali awa génération ya biso to komi pe kokende to komi kokende si ko génération zo ya na sima boko landa bizaleli na biso ya mabeto zalaka nango biso tozako kende est-ce que to keika kana makambu na biso ya mabe wana to tiki yango to kende nango tant ezali Papa Simon Kimbangu a fongoli maboko. Azana posa récupérer biso. Totika papa Simon Kimbangu a récupéré biso. Poto sepela. Descendance na biso e kokako sepela. Bana na biso batika la ko sepela. Bakumisa biso ndenge lelo tozo kumisa bankole. Batanga biso tendenge to tanga ka ba jida na kati ya Bible. Batanga biso na makambo ya mabete. Batanga biso lokola Paul. To salaka mabe me ba se rattrapaka. Soki batangi biso ndenge wana ekozala kitoko. Me histoire ekolobela biso yango mutu tango ba yebisi yo kaka histoire. Ndenge papa entraîne à terre kabiso batieli okaka film na yo na ba bêtise sala na kati ya lingomba yo moko tuni nzela li felo ezali kote nini olandi kota nzela li felo lingu tukomona oyo ya suite te to changer bizalele na biso to sepeli sa papa Simon Kimbangu surtout na mukolo ya lelo eza mukolo ya mabondeli makasi To continue en goti na banda kunabiso na kombo ya tata ya mwana pe tata molimo santo. Amen.